Mais pour Jésus. Beta maboko, beta milolo. Acclamons, acclamons, acclamons pour Jésus. Acclamons, acclamons pour le roi des rois. Acclamons pour le Seigneur des seigneurs. Acclamons pour le véritable. C'est Jésus qui est le Dieu véritable. C'est Jésus qui est Seigneur. C'est Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Au nom de Jésus, élève tes mains, élève ton cœur. Élevons nos voix, bénissons le Seigneur, rendons grâce à Dieu, parce qu'il ne parle pas en vain. Lorsqu'il parle, il est derrière sa parole pour l'accomplir. Élève ta voix, prie au nom de Jésus. Sois béni, Seigneur. Sois béni, notre Dieu. Sois béni, notre roi. Alléluia. Alléluia. Ya baba baba. Alléluia. Raba baba. Na yebela yo. Oh ya motema. Oh yo bongina go. Ifo kwa miawa. Belayo, Seboya Motema, oh Baya Popo, Yahweh, Yahweh, Yonisi, Oyeka Uka Kate, Yahweh, Yahweh. Fongo miawa, ona yembela yo, ya motema, rapa papa papa, onote, loba simananga, Yahweh, Yahweh, ngonge koki. Olatisanga pe motole. Yahweh. Yahweh. Olatisaki David motole. Motole yankembo. Olatisaki Esther. Motole yankembo. Olatisaki Daniel. Motole yankembo. Yahweh. Gaipe. Ngonge koki. Nalata. Motole yankembo. Yahweh. Nangomba oyo. Gaipe nazala couronné. Allez, tombe la mongongo. Élève ta voix. Commence à prier. Que Dieu te couronne. Que celui qui a couronné David. Que celui qui a couronné Esther. Que celui qui a couronné Joseph. Oh, cette fois-ci, que ça soit ton tour. Que Dieu te couronne. Que Dieu te couronne. Rababababa. Yotorobo sheke. Oh, rabababa. Rabababa. Yotorobo sheke. Rabababa.
Alléluia. Yotorobo Shaka. Alléluia. Rababababa. Alléluia. Robo Sheke. Alléluia. Rababababa. Alléluia. Au nom de... Jésus. Lorsque Dieu a couronné Joseph, on l'a enlevé les habits de l'humiliation. On lui a enlevé les habits de la prison. On l'a fait revêtir les habits de gloire. Oh, loba simananga Yahweh. Yahweh. Na montagne oyo. Elamba ya soni. Elamba ya matanga. Elamba ya kolela. Likolo nanga. Elongwa. Yahweh. Elamba ya nkembo. Epesa melanga. Yahweh. Ngonge koki. Olatisanga. Elamba ya lokumu. Elamba ya nkembo. Elamba ya bozwi. Elamba ya bobola elongwa. Elamba ya soni elongwa. Elamba ya kotalela bato elonga. Yahweh. Nabelelio. Na ngomba oyo. Latisanga. Elamba ya nkembo. Latisanga. Elamba ya lokumu. Ya bofuluki. Allez, tombe la mongongo. Que toi aussi, cette fois-ci, que Dieu t'honore. Que Dieu t'honore. Que Dieu t'honore. Que Dieu te révèle les habits de gloire. Rabababa. Yotobo Shaka. Rabababa. Robobobo. Qu'il en soit ainsi pour toi. Qu'il en soit ainsi pour toi. Que Dieu te révèle les habits de gloire. Les habits de gloire. Tel qu'il a fait. Tel qu'il a fait pour Joseph. Tel qu'il a fait pour Daniel. Là où on l'avait humilié. Là où on l'avait vendu. Là où on l'avait mis en prison. Dieu l'a sorti de la prison. Dieu l'a revêti l'habit de gloire. L'habit de gloire. Yope ngomba oyo. Esika bachola yo. Esika batala yo pamba. Nzamba pesa yo lokumu. Nzamba honore yo. Rabashaka manaka. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Au nom de Jésus. Rabababa. Yotorobo Shaka. Rabababa. Au nom de Nobasimanga na kombo na Yesu. Nyonso ya matanga. Nyonso ya bokauki. Nyonso ya kolela. Nyonso ya kotalela bato. Etika bomo inanga. Ekanga bisaka. Yonani. Satana. Olobana bongate. Olobana longate. Na kombo na Yesu. Na pesi yo mitindo. Ale kanga bisaka. Kanga bisaka. Ale bengana ye. Toi Satan. Au nom de Jésus. Je te conjure. Je t'ordonne. Prends tes bagages. Hosanna à toi. Hosanna à toi. Toi Satan, tu n'as pas le droit. Tu n'as pas le droit de régner dans ma vie. Oh baba. Rabashaka. Rabababa. Rabababa. Oh non de Jésus. Na kombo na Yesu. Yambalo. Ekomitonanga. Oh, loba yambaloyo. Ekomitonanga. Namona batuko sepela. Namona batuko bonga. Namona batuko longa. Yambaloyo. Ngainde nazolonga. Ngainde nazobonga. Ngainde bazobetela maboko. Libala yambaloyo. Eza yanga. Ekozala ya bana nanga. Ngai pe lokola. Yahweh. Azofutanga. Azolatisanga. Elamba
Yakemo. Azola Tisanga. Motole. Allez, bondela au nom de Jésus. Cette fois-ci, c'est toi qui seras couronné. C'est toi qui seras couronné. C'est toi qui revêtiras la couronne d'or pur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. La couronne d'or pur. Amen. La couronne d'or pur. La couronne de gloire. Oh Rabaché. Yontorobokai. Rabababa. Alléluia. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Alléluia. Amen. Rabashike. Alléluia. Ramanamana. Alléluia. Rabababa. Alléluia. Au nom de Jésus. des couronnements. C'est le matin des changements. Amen. Amen. Toumelaki. Katia molini. Oh. Tala Yesu aye. Napole nae. Mobali anguya. Est-ce que vous t'en razawa? Motema malamu. Oh. Est-ce que vous t'en razawa? Bola. Yesu wakaka yete. Arongolinga. Oh. Asuki wanate. Suki wanate. Tondelanga. Azobanelanga. Nakoma kolinga ye. Nakoma kolinga ye. Pene na kufa. Nakoma kolinga ye. Nakoma kolinga ye. Pene na nyonso. Bilokwa motuya. Bato bakufelaka. Yesu andimi. Kochango katiranga. Nazamba zelanga. Ipatalaka pamba pamba. Andimi risque. Il a investi à moi. A bongo lisera. Abaki singa yango. Alléluia. Asuki wanate. A blessing à bomo. Nakoma kolanda ye. Nakoma kolanda ye. Sika yoso. Nakoma kolanda ye. Nakoma kolanda ye. Pananga Nazala Makasi Deo Ayano Linga Aluka kabata makasi te. Aluka kawaya boto siyawe. Mikolo nyoso. Nasambela kanta malola. Batela mode ananga we. Soki mi bebere. Soki monguna batelemi. Leona tatola kanakelu. Je serai couronné. Je serai couronné. Abaissé comme je serai couronné. Je serai couronné. Je serai couronné. Abaissé combat. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Toko kiko beta maboko pona Yesu. Oh. Je vois quelque chose sur la tête de chacun. Je vois quelque chose sur la tête de chacun. Et je demande à Dieu. Amen. Ça c'est quoi ça? Et il me dit, c'est la couronne. Oh my God. Oh my God. Natuna kie. Ninyamonye vanangai. Nazana makasite. Ayano lingara. Aluka kabato makasite. Aluka kabaoya botosi. Oh. Mikolo nyoso. Nasambela kazambalola. Abatela motema nangai. Soki mi pepe. Soki banguna batelemi. Entango makaza tola kanake.
Est-ce qu'on peut acclamer pour le Boye Seigneur? tokoki kobeta maboko pona Yesu. Amen. Amen. Alukakaba oya bakasite. Mais alukakaba oya batosa kanta. Nzambe, amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ba oyo soki mi pepe. Soki banguna batele. Yaza continue ko tatola. Amen. Je serai couronné. Alléluia. Amen. Boko longa ngate. Amen. Boko suki sangana nzela te. Amen. Quel que soit mi pepe. Quel que soit ma monge. Nana koma ngate na kosala ni. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Oh, Basa. Alléluia. Alléluia. Amen. Malgré mes pépés, ils ont continué à tâter la moulée de Yanta. Malgré ma monde, ils ont continué à tomber la Yesu Massi. Alléluia. Amen. Ce sont ceux-là que Dieu couronne. Ce sont ceux-là que Dieu révèle l'habit de gloire. Je viens te dire, malgré le vent, malgré ma monge, okangami kaka na Yesu. Amen. Ekomi ngonga. Amen. Alatisa ye motele yanke. Yankembo. Alléluia. Amen. Malgré kocholama, malgré kotalama pamba, okangami na nzambo, otiki nzambo yote. Ngonge kokaka te sali nini? Olata motole yanke. Yankembo. Basekaki yo, okontinaki kotalela nza. Bacholaki yo, okontinaki kotombola nza. Alléluia. Alobi cette fois-ci, bakoseko lisusu te. Po alongoli elamba ya soni, elamba ya kocholama. Alatisi yo elamba yanke. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Amen. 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 Wow, ça c'est merveilleux. Ça c'est merveilleux. Il y a la gloire pour quelqu'un. Cette fois-ci. Et quand Dieu couronne, wow, tu ne vas pas traverser les étapes. Tu partiras de la brousse. Oh my God. Amen. Et tu vas te retrouver dans le palais royal. Oh my God. Est-ce que tu me comprends? Tu vas partir de la brousse. Directement. Toutes les étapes que les gens passent là. Toi, tu vas briser ces étapes. Tu ne passeras pas par ces étapes. Mais toi, ça sera de la brousse au palais royal. Amen. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Quand Dieu couronne quelqu'un, cette personne quitte la brousse pour le palais royal. C'est ce qui va se faire dans ta vie. Oh my God. Dieu va remplacer. Dieu. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Les années que tu as perdues. Alléluia. Amen. Il va remplacer ces années. De la même manière, tu as été humilié. De la même manière, tu as souffert. De la même manière, tu vivras la gloire. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Joël chapitre 2. Joël 2. Joël mokapona mibale. My God. J'ai quelque chose pour toi ce matin. Amen. Amen. Le temps est arrivé. Dieu veut te couronner. My God. Joël chapitre 2. Joël mokapona mibale. Verset 25. Molongola tuku mibale na mitano. Je lis au nom de Jésus. Amen. Levons-nous pour honorer l'autorité de la parole de Dieu. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le gélec, le sil,
et le gazam. pe na bamakelele. Ma grande arme que envoyée contre vous. Mapinga na nga monene natindaki mpo na kobundisa bino. Amen. Amen. Psaume 21. Banzembo tukumi bale na moko. Verset 1er. Molongo ya yambo. Voilà. Au verset 4. Kino ya mine. La Bible dit ceci. Bibili ezoloba boye. Éternel, Yahweh, le roi se réjouit de ta protection puissante. Kumu azo sepela na kopatela manayo ya nguya. Comme ton secours le remplit d'allégresse. Lokola lisungi na yo ezotondisa ye na sai. Lui a donné ce qu'il désirait. Opesaki oyo motema na ye sepelaki na Tu yo. n'as pas demandé ses lèvres. Oboyaki te oyo bibebu na ye sengaki. Tu l'as pris par le son de ta grâce. Amen. Tu es une couronne d'or pur. Amen. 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 Parole du Seigneur. Je l'aime et j'accepte. Amen. Amen. Et pendant que vous vous asseyez, moi je lis Wana tango bino posa ya kofanda nga nazotanga. 1 Corinthiens chapitre 9. Bakolinto ya yambo mokapo na libwa. Verset 24. Molongo na tukumi bale na mine. Ça c'est merveilleux. Oeza kitoko makasi. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans les stades Boyebi te baye bakimaka mbango libanda ya masano. courent tous, Bakimaka bango nyonso. mais Kasi qu'un seul kaka moto moko remporte le prix? ye azwaka emotuya. Courez Bokima de manière na lolenge à le remporter. ya kozwa yango. Oh my God. Zambe na ngai. Oh my God. Zambe na ngai. Je prends aussi 25. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. Amen. Et ils le font pour obtenir une couronne Pe bango basalaka yango pona kozwa motole moko. corruptible. Oyo penze bebisamaka te. Mais nous, Kasi biso oyo bebisamaka. faisons-le Biso tozosala pour une yango couronne pona motole oyo incorruptible. ekobebisama te. Amen. Amen. Oh, ça c'est merveilleux. Oyo eza kitoko. Ils courent tous, Bazokima bango nyonso mais mba. un seul. Kasi kaka moko oyo akozwa penze eloko ya motuya. Amen. Amen. Ils s'imposent toute espèce d'abstinence Bango bazotamaka nyonso lolenge ya komikanga pour obtenir mpona kozwa une couronne corruptible. mpona motole oyo penze ebebisamaka. Mais nous, Kasi biso faisons-le tozosala pour yango une couronne mpona motole incorruptible. oyo ebebisamaka te. Oh, loba, amen. Amen. 2 Timothée, Batimote ya mibale chapitre 2, mokapo ya mibale verset 5. molongo ya mitano. Amen. Amen, c'est déjà. L'athlète Pe mokimi mbango. peut commencer. Il n'y a pas de soldat qui s'embarque à faire de la vie. Il veut à celui qui l'a enrôlé. Amen. Il n'est pas de soldat. Eza na bambolombolo te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Qui s'embarque des choses de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Bango basepelaka te na biloko ya bomoi soki na kosepelisa te moto azwaki ye. Et l'athlète Amen. Pe mokimi mbango n'est pas couronné ye alatisami motole te s'il n'a pas combattu suivant le règle. soki abundi te kolandisama mpenza mibeko. Parole du Seigneur. Je l'aime et je l'accepte. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Tokoki kobeta maboko mpona nkolo. Amen. Amen. Je rends grâce à Dieu Nazongisi matondi epai ya Nzambe pour notre Père. mpona tata na biso ye oyo atosaki.
Alléluia. Amen. Et à cause de son obéissance, Natina la botosi na toi ye. et moi, Ngai na yo. nous sommes là. Tozali aho. Oh, Loba Amen. Amen. Loba Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour notre Boye papa? tokoki kobeta maboko pona tata na biso. Nous bénissons Dieu Tozopambola Nzambe pour sa servante, pona mosali na ya mwasi. notre maman, Mama na biso, la coordinatrice de la mission mondiale Message de Vie, mokambi penza ya mapinga lelonga, Bishop Emi Koutino. episcope Emi Koutino. Est-ce qu'on peut acclamer pour la servante de Boye Dieu? tokoki kobeta maboko pona mosali na Nzambe ya mwasi. Je bénis le Seigneur Na pamboli nkolo pour l'homme de Dieu, pona moto na Nzambe. le Bishop John Mboko, Episcope John Mboko. ainsi que maman Adeline Mboko. Elongo na mama Adeline Est-ce qu'on Mboko. peut acclamer pour le Seigneur? Boye tokoki kobeta maboko pona Je nkolo. bénis aussi Dieu Na pamboli lisusu Nzambe pour nos pasteurs. pona bakengeli na biso. Le pasteur Guy Papi Katumbai, Okengeli ki papi on Katumbai. acclame pour le Seigneur. Tobeti maboko pona nkolo. Le pasteur Béatrice Momata, Mokengeli Beatrice Bomata. qui vous avez béni hier. Oya pambola ki biso lobi eleki. Alléluia. Amen. Le pasteur Mokengeli Raphaël Chimanga. Raphaël Est-ce qu'on peut Chimanga. acclamer pour les hommes de Boye Dieu? tokoki kobeta maboko pona basali na Nzambe. La Bible dit ils sont un don de Dieu. Biblia elobi bazali Ils likabo sont na un Nzambe. don de Dieu. Bazali likabo moko ya Nzambe. Alléluia. Amen. Il est monté au ciel Amen. Yakomata na likolo. et il a fait des dons aux hommes. Amen. Ya tiaki penza makapo na bato. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer aussi le Seigneur Boye tokoki kobeta la penkolo maboko. pour la servante de Dieu, Pona mosali na Nzambe ya le mwasi. pasteur Grace Emi Koutino, Mokengeli grâce Emi Koutino. notre étoile, Ah, kembo na biso. l'étoile de l'armée de victoire. Minzoto ya mapinga Est-ce qu'on nelonga. peut acclamer pour le Seigneur? Tokoki kobetela nkolo maboko. Amen. Amen. Et nous rendons grâce à Dieu Pe tozozongisa matondi pour epai tous ya nos Nzambe. anciens, Na bampaka na pour biso tous nos nyonso. diacres, Na pour badiakono. les bergers. On acclame pour le Na Seigneur. babateli pate tobeteli nkolo maboko. Alléluia. Amen. Nous rendons grâce à Dieu Tozozongisa matondi. pour tous les équipiers Pona bamasanga nyonso. avec qui nous servons le Seigneur à Rehoboth. Wapi oyo tozosalela nkolo na Rehoboth. Oh, Loba Amen. Amen. Loba Amen. Amen. Nous rendons grâce à Dieu Tozozongisa matondi epai ya Nzambe. pour tous les papas, Pona batata nyonso. pour tous les mamans de l'armée de Pona victoire, bamama nyonso ya pour mapinga. tous les jeunes de l'armée de victoire, Pona bilenge pour nyonso ya tous les mapinga. enfants de l'armée de Pona victoire, bana nyonso ya mapinga. même les nourrissons. Atako baye bazomela mabele. Wow! Ah. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Boye tokoki kobetela nkolo maboko. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Bokoki kobetela Yesu maboko. Acclamons pour le roi des rois. Tobeta maboko pona mokonzi ya bakonzi. Acclamons pour notre Dieu. Tobeta maboko pona Nzambe na biso. Nani Mokonzi, Yesu. Il est ressuscité. il est ressuscité. Il est vivant. Qui Jésus. est Jésus. Acclamons pour Jésus. Tobeta maboko pona Yesu. Amen. Amen. Oh, je sens la grâce de Dieu ce matin. Nazoyoka ngolo na Nzambe tongo ya lelo. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est vivant. Qui Jésus. qui est Jésus. 3 fois après moi. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. On peut acclamer pour le Seigneur. Tokoki kobeta maboko pona nkolo. On peut acclamer pour Jésus. Tokoki kobeta maboko pona Yesu. Alléluia. Amen. Oui, Iyo. oui. Iyo. Ce thème de la couronnement, Mama na likambo ya motole. nous l'avons tiré Tobendi yango. dans les textes que nous avons lus. Na makomi oyo biso totangi. My God. Zambe na ngai. Oh, my God. Zambe na ngai. Éternel. Yahweh. Psaume 21. Zembo tukumi bale na moko. Le roi, c'est ta protection puissante. Kumu azo sepela na bokengi na oya nguya. Oh, comme ton secours Kola lisungi na yo. rempli d'allégresse. Oyeso tondisa ye na sai.
Alléluia. Amen. Oui, bien-aimé. Iyo molingami. Ça, ce sont les déclarations de David. Oyo ezali penza ba maloba ya Dawidi. Oh my God. Zambe na ngai. Je dis à quelqu'un. Na ye kolobela moto moko. Alléluia. Amen. Comme David avait dit. Lokola Dawidi alobaki. Le roi Mokonzi se réjouit azo sepela de ta protection na bokengi na yo divine. oyo ezali ya Ta bonzambe. protection puissante. Bokengi na yo ya nguya. Ce sont des déclarations de David. Ezali ba maloba ya Dawidi. Il était dans le combat. Azalaki na bitumba. Mais Dieu, Kasi Nzambe pour couronner, pona kolatisa motole. pour couronner Pona ceux kolatisa qui le motole. servent, Oh, misala na il ye. les protège puissamment. Azobatela ye na nguya nyonso. Alléluia. Amen. Toi aussi, Yo pe lokola. pour honorer ta foi, Pona kopesa lokomo na Dieu kondima na yo. fera Zamba kosala. comme il a fait avec David. Lokola salaki elongo na Il Dawidi. fera Akosala. comme il a fait avec Daniel. Lokola salaki na Daniela. Je dis à quelqu'un ce matin, Nazolobela moto moko tongo à ya cause lelo. de ta foi, Pona tina na kondima na yo. alléluia, Amen. tu traverseras le feu. Yo kokatisa moto. Moto. Ekosikisa yo te. Zambe na ngai. Ezana likambo moko nelobeli oyo. Nayebisu moto moko, Amen. okofanda na bandako oyo tonga te. Amen. Oh my God. Zambe na ngai. Nayebisu moto moko, Amen. okolekana na moto, Ah. okolekana na mai, Amen. okotinda te, Amen. okozika. Te. Alléluia. Amen. Po yo, Dieu te protégera. Zamba kobatela yo. Dieu te protégera. Zamba kobatela yo. La Bible dit, Bibili elobi. même quand je marche Atako dans la vallée de l'ombre de la mort, Elingi ya lubwaku ya kufa. ne crains aucun mal. Kobanga eloko Je moko ne te. crains aucun mal, Azobanga eloko te. car Poete. tu es avec moi. Oza elongo nanga. Ta houlette Ingenda na yo. et ton bâton Pesete na yo. me rassurent. Ezondimisa Je dis ngai. à quelqu'un ce Nalobeli matin, moto moko tongo ya Dieu lelo. Zambe. est avec toi. Aza elongo na Même yo. si tu traverses, Atako même si tu zokatisa. traverses Atako la vallée de zokatisa. l'ombre de la mort, Elilingi ya lubwaku tu na ne kufa. mourras pas. Okokufa Oyo te. nalobi okokufa te. Amen. Oyo akoluka yo kufa, Ah. yenda kokufa. Amen. Okosuka na nzela te. Amen. Yo kokende na Nzambe oyo tina su. Tina suka. Alléluia. Amen. Parce que Poete. toi, Yo. tu es un homme de foi. Ozali moto ya kondima. Tu mets en lui sa confiance. Ozotiela ye motema. La Bible dit, Bibili ezoloba. ceux qui tournent les regards vers lui, Bayeba balolaka elongi epai na ye. leur visage, Elongi na bango. alléluia, Amen. alléluia, Amen. ne se couvrira point de honte. Yango ekosipama te na soni. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Boye Seigneur? tokoki kobeta maboko mpo na nkolo. Amen. Il dit, Alobi. ton secours Lisungi na yo. remplit les rois d'allégresse. Ezotondisa nkumu na sai. Oh my God. Zambe na ngai. Oh my God. Zambe na ngai. Oh, laisse-moi te dire, Tikanga nalobela yo. ce matin, Tongo ya lelo. le secours. Lisungi. La Bible dit, Bibili je elobi. lève mes yeux vers les montagnes. Natomboli miso na ngai na ngomba. D'où me viendra le secours? Esika lisungi na ngai kouta. Le secours Lisungi me vient euteli ngai de l'Éternel epai ya Yawe. qui a fait les cieux Oyo asalaki likolo et la terre. mpe mabele. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Esika ozoyeba te lisungi ekouta wapi? Amen. Esika ozoyeba te, alléluia, Amen. okolekela wapi? okobima na nzela nini Nini. yo lokolo otalelaka Nzambe Amen. lusungi na yo ekouta na lo. Alola. La Bible dit Bibili elobi. il est le secours Amen. qui ne manque jamais Amen. au moment de la détresse. Lisungi na ye ezangaka te na tango ya Oh my pasi. God. Zambe na Il est ngai. le secours Azali qui ne lisungi manque jamais oyo ezangaka au te moment de la détresse. na tango ya pasi. Alléluia. Amen. Nzambe akotika te Amen. bacholi Bacholi, balonga Amen. bacholi Bacholi, bamatela yo. yo Amen. akotika te banguna na yo basalela yo fe. Fête. Alléluia. Amen. Je dis à quelqu'un, Na ye kolobela à moto cause de ton obéissance, pona tina na à botosi cause yo. de ta foi, Pona tina na kondima na yo. feti ya banguna na yo Ah. Nzamba kokata yango na kati kati. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Oye tokoki kobeta maboko pona nkolo. Akotika te Amen. banguna na yo basalela yo fe. Fête ye. Alléluia. Amen. Lisungi na ye
eyaka te kosala nini ekoya lisungi na ye Amen. ekitaka te kosala nini ekokita na ntongo ya lelo Amen. na ye kobelela ye Amen. tika lisungi ya nzambe Amen. ekita likolo na yo Amen. esika okomi na suka ozoyeba te kobandela wapi ozoyeba te kolekela wapi nzambe atikaka baoyo ye soki moke te. alléluia Amen. à cause de ta foi Natina na kondima le na yo. secours Lisungi te viendra ekoya de l'éternel Epai ya Yahweh. là où tu ne sais pas esiko tout me yebite viendra le secours esika nini là où lisungi tu ne sais ekouta pas esiko je vais yebite commencer par où nakobanda wapi avec quoi Enani je viens te dire Naye kolobela yo. l'éternel des armées Yahweh na mapinga l'éternel des armées Yahweh na mapinga. est ton secours azali et lisungi ton na yo secours azali na lisungi na yo bitamba kosunga yo Amen. esika oza na lisungi te lisungi ya nzambe Amen. ekolongola yo na soni Amen. ekolongola yo na pasi Amen. ekolongola yo na kati ya Wow. kolela alléluia Amen. toi tu es un ayant droit Amen. du secours Amen. de l'éternel Amen. c'est lui qui a fait le cieux oyo et la asalaki terre. likolo mpe mabele oh je viens te dire naye kolobela yo oyo yo obelelaka Ah. oyo yo olukaka Amen. oyo yo osalelaka Amen. ye nde moto akela likolo na se Amen. loba amen Amen. alleluya Amen. okosuka na nzela te Amen. okosuka na mai ya misu te Oh. likambo wana Ah. eleki yo Amen. Alléluia. Amen. Le secours. Lisungi. Le secours Lisungi. me vient Ezo de utela l'éternel. epai ya Yahweh. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Ekotondisa yo na esengo. Amen. Esika balelisaki yo. Ah. Okotondisama na esengo. Esengo. Okoyemba baloyembo ya ese. Ya esengo. Okoyemba loyembo ya ese. Ya esengo. Okoyemba loyembo ya ese. Ya esengo pasteur. Oh, po couronne ya nzambe. Amen. Eza likolo na yo. Amen. Nzambe alatisaka baoyo batalelaka ye motole. Amen. Nzambe alatisaka baoyo batalelaka ye moto. Motole. Alléluia. Amen. La couronne, Motole. c'est la récompense. Eza lifuta. La couronne, Motole. c'est le prix. Eza motuya. La couronne, Motole. c'est le salaire. Eza La kofutama. couronne, Motole. oh, je viens dire à quelqu'un. Naye koyebisa moto moko. Alléluia. Amen. Kokangama na Yesu. Ah. Ya pamba te. Ya pamba Ya te. pamba te. Ya pamba Ya te. pamba. Oh. Kotala otalelaka ye. Ah, Loba eza ya ya pamba pamba te. te. Loba ngonge ekoki. Amen. Naye koyebisa yo. Ngonge Esika koki. omonaki ndiri nzambe atiki yo. Ah. Atikaki yo te. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Atikaki nde baoyo ya kotswela basala nini. Bachola. Baoyo ya kofinga basala nini. Bafinga. Bongo na nsima na yango Ah. akangisa bango muno. Munoko beta Est-ce qu'on maboko peut acclamer pour le beta Seigneur? molo. C'est ce qu'il a fait pour Daniel. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les ennemis se sont arrangés. Makambo bayini Daniel a babongami. été jeté dans la fosse au lion. Babwaka epena na libulu ya bankosi. Loba amen. Amen. Oh, loba amen. Amen. Oh, loba amen. Amen. Banguna. Ah. Na mutema na bango ya likundu. Ah. Lolenge balingaka bato babonga te. Ah. Lolenge balingaka bato basepela te. Ah. Lolenge balingaka bamona balamu te. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bake pa mokonzi. Ah. Alléluia. Amen. Oh, loba amen. Amen. Bakotelaka pa mokonzi te basali nini. Bakoti. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen, pasteur. Bake kofunda Kofunda. kobambela ye maka Makambo. na ye koyebisa yo Amen. ngonge ekoki. Ekoki. Alléluia. Amen. Baoyo babambela yo makambo. Ah. Baoyo bakosela yo makambo. Makambo. Justice ya nzambe etelemaka te esali nini. Etelemi. Justice ya nzambe etelemaka te esali nini. Etelemi. Alléluia. Amen. Feti na bango esilaka te esali nini. Esili. Po ya mbala oyo Ah. makambo bango basalaki. Ah. Alléluia. Amen. nzambe asukisaka yango te asali nini. Asukisi yango. Cette fois-ci Yambaloyo. Dieu Zambe. va te secourir. Akosunga yo. Dieu Zambe. va te secourir. Tu Akosunga yo. vivras Amen. le secours de l'éternel Okobika et lisungi tu ya Yahweh. chanteras Pe okoyemba. le cantique de l'allégresse. Loyembo ya esengo. Ton secours Lisungi na yo. les réjouit Esengo. d'allégresse. Ezosepelisa bango na Oh my sali. God. Amen. God. Zambe na Est-ce que nga. Moutonga ça? Amen. Est-ce que Moutonga ça? Amen. Alléluia. Amen. Il dit, Alobi. tu lui as donné
ce qui est désiré de son cœur. opesaki oyo motema na sepelaki nango. C'est ça le salaire. Yango wana nde lifuti. La Bible dit, Biblia elobi fais de l'Éternel tes délices, salela nzambe oyo ekosepelisa ye. il te donnera Akopesa yo ce que ton cœur désire. oyo motema na yo elingi. Alléluia. Amen. C'est ça la couronne. Yango wana motole. Yambaloyo. Ah. Yambaloyo. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oyo motema ne bandaki ko luka. Hey. Nzamba zo peso ya. Amen. Oyo motema ne bandaki ko sani. Koluka. Nzamba osani. Apesi nga yango. Nzamba osani. Azopesa nga yango. Nzamba osani. Azopesa nga yango. Voyage wana ya Canada. Nzamba osani. Azopesa nga yango. Alléluia. Amen. Oh my God. Zambe na ngai. Oh my God. Zambe na La ngai. Bible dit, Biblia elobi je vous remplacerai. nakozongisela bino. Voilà, mama kolela na yote. Amen. Kotungisa na yote. Amen. Je viens te dire, Naye kolobela yo. rien n'est impossible. Eloko moko te ezangi makoki. Nzambe soka le bien couronné moto. Ah. Alléluia. Amen. Akosangisa na ya 2022. Wow. Asangisi na ya 2023. Amen. Asangisi na ya 1900, soki 80 combien. Wow. Na yeko yebisa yo. Amen. Oyo bango bazwa na 20 ans. Hey. Yo zo zwango na mbala moko. Amen. Alléluia. Amen. Po nzamba zo futa yo. Amen. Alléluia. Amen. Nzamba zo sangisela yo bamvula nyonso Nabungisa. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Oye Seigneur? tokoki kobeta maboko mpona nkolo. Loba motole. Amen. Aloba motole. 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 Je voulais dire que la couronne, c'est Motole. la récompense. Yango ezali lifuta. C'est le prix. Eza motuya. Amen. Amen. Alléluia. C'est-à-dire que David a dit que makambo ya baneko landela. Amen. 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 Ngi yope ozokanga na nzambo poza na makambo oyo mutema na yo ezolu. Ezoluka. Ozana makambo ozola, Ozolandela. na yego ebisa yo. Amen. Ngonge koki. Amen. À cause de la persévérance na yo. Amen. À cause de la foi na yo. Yakondima. Alléluia. Amen. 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 Dieu Zambe. te donne. Amen. Nzamba zo pesa yo umutema ne bandeki kolu. Koluka. Alléluia. Amen. Yambalo yo. Ah. Yo pozo koma tata lupango. Amen. Mama Lupango. Tala namoni mutu moko azotala kana bi papa ozosepelisa nga obi ozosala ozoloba naloba no makambo solo. Amen. Oh naloba no makambo solo. Ya solo. Nzambe soka lobi alatisa yo motole. Ah. Makambo ekosalamela yo. Ah. Non seulement ekolekela yo. Amen. Ekolekela pe bato. Batu. Nga na minute oyo nazoloba na Nzambe lamusanga na pongi. Amen. Ndoto ekosila mokolo Nini? banda makambo esalemaki dimanche si lelo nazomona kaka ondire nazolota Amen. loba Nzambe aza na makoki nyonso. Zamba zana makoki. Loba Nzambe aza na makoki nyonso. Zamba zana makoki nyonso. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Oye tokoki kobeta maboko pona nkolo. Amen. Amen. Nabi ngonga kolela esili. Ngonga ya soni esili. Esili papa. Ekomi sikoyo ngonga ya moto. Ya motole. Alléluia. Amen. Oumelaki. Ah. Na kati ya molili. Ah. Tala Yesu aye. Ah. Na pole na ye. Ah. Yambaloyo. Ah. Pole na ye. Amen. Ekoti na ndako na yo. Amen. Pole ya Nzambe. Ah. Ezotalisama na musala na yo. Amen. Pole ya Nzambe. Ah. Ezokota na libota na yo. Amen. Esika molili ezalaki. Ah. Pole ekotaka te esali nini? Ekoti. Yambaloyo. Amen. Ozomona clair. Kembo. Omona baninga kobonga. Ah. Omona baninga kosepela. Hey. Yambaloyo. Ah. Yo nde moto ozosepela. Cette fois-ci, c'est toi qui se réjouira. C'est toi qui se réjouira. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? 3 fois. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Car Poète. tu l'as prévenu par le bénédiction de ta grâce. Yo bongisaki na lipamboli ya ngolu na yo. My God. Sambe na ngai. Tu as mis sur sa tête Otaki likolo ya moto na ye. une couronne d'or pur.
Ça veut dire quoi? Alléluia. Amen. Tu l'as prévenu par la bénédiction de ta grâce. C'est-à-dire que utalisakiye makambu oyo ngolu na nzambe abane kotalisa David makambu oyo ngolu na ye ekosala na vie na yo. Amen. Alléluia. Amen. David a tali makambo ya lobi tikana kangama na nzambe. C'est comme Joseph. Oh my God. C'est comme Joseph. Nzamba la kisaki ye yango. Amen. Yango moyen Joseph atata bana ezalaki te. Amen. Loba amen. Amen. Alléluia. Amen. Atalisi na ndoto. Amen. Oh loba amen. Amen. 11 gerbes. Ezofu kama liboso ya liboke ya matiti ya Joseph. Amen. Alléluia. Amen. Atalisa ki yango na ndoto. Alléluia. Amen. Et ses frères et ses parents s'agenouillaient devant lui. Et Joseph était accroché. Oh, babouaka ye na matiti, babouaka ye na libulu mabe. Alléluia. Amen. Bate kaye mabe. Na ina ibisaka yo eloko moko. Amen. Yo o kufate. Amen. Ya Nzambe osana se ya bilaka ya Nzambe o kufate. Amen. O kufate. Amen. Ce qui est salé dans nous te, moyen kufa. Ezate. Ce qui est kokisami te, Ah. moyen kufa. Ezate. Moyen beba. Ezate. Alléluia. Amen. Bilaka na Nzambe. Epolakate. Epolakate. Ebebakate. Ebebakate. Balinga te. Hey. Yo komona bolamu yanda. Ya Nzambe. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Joseph. Josepha. Alléluia. Amen. Malgré Atako. on l'a vendu, il était accroché. Il n'avait pas abandonné son Dieu. Il se disait un jour, ce que Dieu m'a dit. Amen. C'est que Dieu m'a fait voir. Dieu est fidèle. Dieu est fidèle. Fidèle à sa parole. Fidèle à ses promesses. Alléluia. Amen. Bien-aimé, je dis à quelqu'un, si tu ne vois pas, attends-la. Parce que c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle ne mentira pas. Oh my God. Amen. Je viens te dire, vouloir ou pas, ce que Dieu a dit va s'accomplir. Ce que Dieu a dit, toi tu vas le vivre. Alléluia. Amen. Tu m'as prévenu par la bénédiction de ta grâce. Et tu m'as couronné d'or pur. Pourquoi? Parce que David, il s'est accroché aux promesses de Dieu. Il se disait, un jour, le Dieu qui était avec moi dans la brousse, il va opérer de grandes choses. Alléluia. Amen. Et pour citer, qu'est-ce que je vais dire? C'est ce que nous avons lu. Amen. Amen. L'apôtre Paul compare le couronnement. Alléluia. Amen. Il compare le couronnement avec les athlètes. Amen. Alléluia. Amen. Il dit tous ceux qui courent dans les stades. Alléluia. Amen. Ils courent tous. Mais un seul remporte le prix. Un seul remporte le prix. Courons. Cours Tokima. Amen. Tokima Mbango. De manière à remporter le prix. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ce que c'est dans moto moko. Mutakolonga. Mutakozanga. Oh, ce que c'est dans moto moko mutakomona bolamu na nzambe. Alléluia. Amen. Oh, loba amen. Amen. Ce que c'est dans moto moko. Oya ko simba bilaka na nzambe na maboko. Amen.
Alléluia. Amen. Oh bien-aimé, Molingami. la Bible dit, Bibili elobi. ils courent tous, Bazokima bango mais nyonso. un seul Kasi kaka moto moko. remporte le prix. Oyo azomema eza motuya. Alléluia. Amen. Oh my God. Sambe na ngai. La Bible dit, Bibili ezoloba. les enfants d'Israël, Bana na Israël. ils sont tous sortis. Bango nyonso babimaki. Est-ce que tu comprends, les gars? Amen. Ils sont tous sortis Babimaki bango nyonso. de l'Égypte. Na Egypte. Ils ont vu Bamoni. la mer rouge se séparer en deux. Maya monana kokabo na balami bale. Ils ont mangé la mar. Bango baliaki penta biloko eutaki likolo. Ils ont bu par les rochers spirituels qui les conduisaient. Amen. Bango nyonso. Bamela mai na nzela ya liba. Ya libanga. Bango nyonso. Amen. Bakatisa mer rouge. Alléluia. Amen. Bango nyonso. Amen. Baliaman. Amen. Bango nyonso. Loba amen. Amen. Bango nyonso. Bango nyonso. Amen. Mais laisse-moi te dire. Tikanga na lobela yo. Bango nyonso te. Nzamba latisa motole. Amen. Alléluia. Amen. Bango nyonso te. Amen. Bakoma na mboka na elaka. Elaka. Alléluia. Amen. Ba misusu basuka na nze. Na nzela. Balata motole ya nkembo te. Amen. Alléluia. Amen. Basuka na nini? Na nzela. Mais luka ozala lokola Josué na Caleb. Amen. Ngana kosuka na nzela te. Toze ebele. Mais ngana koeshuwe te. Amen. Ngana kolonga. Amen. Loba amen. Amen. Tout dépend de toi. Nyonso ezotala kaka Tout yo. dépend de ta foi. Ezotala kondima na yo. Oui. Iyo. Il faut être comme Joseph. Esengelo ozala lokola Il se Yosefa. disait, Oyo banda ekomi lobela. moi, Ngai. ce que Dieu m'a fait voir, Oyo Nzambe atalisaki nga. je le verrai. Nakomona yango. Je les toucherai. Nakosimba yango. Je les vivrai. Nakobika yango. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oui. Iyo. Il s'est accroché. Yakangamaki. Et Dieu Nzambe l'a récompensé afutaki ye par la couronne. na motole. Il est devenu Akomaki premier ministre moyangeli ya yambo dans le pays d'Égypte. na mboka ya Egypte. Amen. Amen. Loba motole ya nkembo. Motole ya nkembo. Loba motole ya nkembo. Motole ya nkembo. Bao balataka motole ya nkembo. Eza ba oba sukaka na nzela te. Amen. Bao balataka motole ya nkembo. Amen. Eza ba oyo balobaka. Ngai. Soki bango babonga te nga na kobonga. Nakobonga. Soki bango baleka te nga na kosala. Nakoleka. Soki bango balonga te nga na kosala. Nakolonga. Soki bango babala te nga na kosala. Nakobala. Loba amen. Amen. Po naza race ya ba perdante. Amen. Naza race ya ba lo. Ya balongi. Naza race ya ba oba sukaka na nzela te. Naza ba race ya ba oba kendaka tina su. Tina suka. Beta maboko. Yo. Bakisa mololo. Yo kaka libaku muke. O na kenanga. Te. O na tiki nanga. Nakotika te. Soki otiki. Mapambole etikala te salini. Etikali. Soki otiki. Motole etikala te salini. Etikali. Alléluia. Amen. Quel que soit mon pépé. Quel que soit monge. Na otika. Loba na otika te. Nakotika te. Loba na kotika te. Nakotika te. Ngai fona mona bolamu na nza. Ngai fona mona Ngai fona simba bolamu na nza. Ngai pena simba bolamu na nza. Batu ne kateli. Amen. Bango wana nde balataka motole. Amen. Oh, batu na kondima. Amen. Bango wana nde balataka motole yanke. Yankembo. Na sakoli likolo na yo. Amen. Tika nzamba latisa yo motole. Amen. Tika olata motole. Motole. Alongole lamba ya soni. Ya soni. Alongole lamba ya mawa. Ya mawa. Alembole lamba ya kolela. Ya kolela. Olata elamba ya so yake. Yankembo. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Tokoki kobeta maboko pona nkolo. L'athlète. Mokimi mbango. L'athlète. Mokimi mbango. N'est pas couronné. Yalatisa motole S'il te. n'a pas combattu. Kweta abundaki te. S'il n'a pas combattu. Soki abundi te. Selon les règles. Kolandisama mibeko. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et la règle Pe mibeko. est Ezali. n'abandonne pas. Kosundola te. Ne lâche pas. Kotika te. Loba amen. Amen. Nayebisi yo ngenge kokinta malinga futa kondima na yo. Amen. Oh. Ngonge sali nini? Ekoki. Ngonge sali nini? Ekoki. Esika banda komona neti te. Nzamba bandaki koluka amona kondi. Kondima. Elolenge amoni kondima na yo. Amen. Ekongi ngonga ya moto. Ya motole. Est-ce
Est-ce qu'on peut acclamer pour le Boye Seigneur? tokoki kobeta maboko pona nkolo. Malgré Kocholama, Atako kocholama. malgré l'humiliation, Atako kokitisama. malgré les insultes. Atako bamafinga. Alléluia. Amen. Tu n'as pas abandonné. Osundola kite. Dieu Zambe s'est levé atelemi pour te couronner. po alatisa omotole. Amen. Amen. Cette fois-ci, Yambaloyo ça ne sera pas l'humiliation. ekozala soni te. Mais cette fois-ci, Kasi yambaloyo moi le dimanche, je suis venu pour moi au culte. nga mokolo yenga nayaki na nga Je mayanganyo ne savais pas. nayebaki te o. Amen. Amen. Yope, Ndamba Osotokisa yo. Amen. Oh, alléluia. Amen. Le temps est arrivé. Ntango Tu ekoki vas vivre des surprises agréables. eza na ntango bakosutuka moko ya malamu. Ndenge toyoki que le secours, Lisungi. amen, Amen. la réjouit d'allégresse. Yango ezotondisa ye na sai. Nayebisi moto moko. Amen. Nzambe Ah. alingi atondisa yo na esengo. Amen. Nalobi na yo ozo kongekoki oyeba loyembo ya ese. Ya esengo. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Boye tokoki kobeta maboko pona nkolo. Amen. Amen. Voilà Tala le message que j'avais à te donner sango nazalaki nango ya kopesa yo sur le couronnement. na oyo etali motole. Dieu ne couronne pas tout. Nzambe apesaka motole na bato Dieu nyonso te. couronne Nzambe alatisaka motole les hommes et les femmes de foi. mibali mpe basi ya kondima. Alléluia. Amen. Et bien-aimé, Mpe molingami Dieu Nzambe a mis atie la couronne sur ta tête. motole likolo ya moto na yo. Alléluia. Amen. La couronne, Motole c'est on le met sur la tête de celui qui a remporté le prix. bapesaka yango na moto ya moto alongi. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, nalobi na mutu moko. Amen. Olongi na yo. Amen. Oh, nalobi na yo olongi na yo. Amen. Etika Nzamba sepelisa motema na yo. Etika Nzamba kokisa posa Oh! motema. Amen. Ya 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 ngai nazali awa mpo na yo. Ya ya nakosuka boye te ngai nakosuka boye te. Ya ya tozabananelaka Ai, naza mwana nelaka. Lève-toi là où tu es. Lève-toi là. Teleme esika ezwami yo. Ngai naza mwana nelaka. Oh ya ya. Oh ya ya. Nakosuka awa te. Nakosuka awa te. Yahweh. Soki bango basuka na nzela. Soki bango balonga te. Yahweh. Ngana kosuka na nzela te. Ngonge koki. Yahweh. A cause ya kondima nanga. Motole ya kembo. Likolo nanga. Likolo libota nanga. Yahweh. Latisanga motole. Longola likolo nanga. Elamba ya soni. Elamba ya kolela. Elamba ya matanga. Allez, tombola mugongo. Commence à prier. Rabasheke. Yotorobokori ya baba. Rababa. Éternel. Le Dieu d'Abraham.
le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Ce matin, je t'invoque, je t'invoque, je t'invoque. Oh papa, oh papa, Yotorobo Sheke, Rababa. Alléluia. Oh Rababa, Rababa. Jésus, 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 Rababa, Robobobo, Yekemenegeta, Rabashandarabata, Jésus, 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 je t'invoque, je t'invoque. Alléluia. Alléluia. Je t'invoque Jésus. Au con Jésus. Alléluia. Yahweh. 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 Ba oyo batale la kayo. Ba oyo batale la kayo. Ba oyo batale la kayo. Elongi na bango. Elongi na bango. Elataka sonite. Elataka sonite. Elongi na bango. Elongi na bango. Ereyonaka na esengo. Ereyonaka na esengo. Etondisamaka na esengo. Etondisamaka na esengo. Yahweh. Yahweh. Elongi nanga. Elongi nanga. Eyokisama sonite. Eyokisama sonite. Etondisama na esengo. Etondisama na esengo. Aletombola mungongo. Amen. Rapapapapapa. Oh papa. Chantorobo Sheke, Ramanagete. Oh Rababa. Oh Note. Jésus. Loba Yahweh. Yahweh. Loba Yahweh. Yahweh. Oh my God. Loba Yahweh. Yahweh. Pona ko sepelisa David. Pona ko sepelisa David. Opesa kiye. Opesa kiye. Oyo ezalaki posa motema na ye. Oyo ezalaki posa motema na ye. Opesa kiye. Opesa kiye. Eloko abandaki koluka. Eloko abandaki koluka. Yahweh. Yahweh. Obatelaki ye. Obatelaki ye. Na bitumba nyonso. Na bitumba nyonso. Banguna na ye. Banguna na ye. Bakweya liboso na ye. Bakweya liboso na ye. Ngai pe papa. Ngai pe papa. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Na beleli yo. Na beleli yo. Yahweh. Yahweh. Banguna na nga. Banguna na nga. Bakweya. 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 Posa ya motema na nga. Posa ya motema na nga. Epesa melanga. Epesa melanga. Lisungi kouta na yo. Lisungi kouta na yo. Ebimelanga. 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 Esika nazangi lisungi. Esika nazangi lisungi. Aletombola mugongo. Amen. Rapapapa. Chontoroboshe. Qu'il en soit ainsi pour toi. Que tes ennemis tombent. Que tes ennemis tombent. Que tes ennemis tombent. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Que tous ceux-là qui se sont moqués de toi soient couverts de honte. Soient couverts de confusion. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Soni. Ezonganako. Yabaguna na yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Rapapapapa. Alléluia. Oh papa. Rapapapa. Rapapa.
loba Yahweh. Yahweh. Otiaki likolo ya David. Otiaki likolo ya David. Motole ya wolo. Motole ya wolo. Wolo ya moniato te. Wolo. My God, comment on appelle ça? C'est que les femmes mettent là, c'est pas l'or, mais ils mettent, comment on appelle ça? Ma garantie. Les garanties. Loba Yahweh. Yahweh. Garantie te. Garantie te. Or ya solo. Or ya solo. Nalingi garantie te. Nalingi garantie te. Nalingi or ya solo. Nalingi or ya solo. Oh my God. Zambe Loba simananga Yahweh. Yahweh. Garantie te. Garantie te. Linzanza te. Linzanza te. Libala ya pamba pamba te. Libala ya pamba pamba te. Me oya kabakata. Me oya kabakata. Musala ya kabakata. Misala ya kabakata. Ya pamba pamba te. Ya pamba pamba te. Ya moniato te. Ya moniato te. Yahweh. Yahweh. Opesaka. Opesaka. Ya moniato te. Ya moniato te. Opesaka. Opesaka. Oyo ya solo. Oyo ya solo. Première qualité. Première qualité. Oye ko umela. Oye ko umela. Seko na seko. Seko na seko. Atelekani na moto. Ekosika te. Amen. Atelekani na mopepe. Ekobeba te. Amen. Yahweh. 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 David atielaki yo motema. David atielaki yo motema. Atalelaki bilaka na yo. Atalelaki bilaka na yo. Olatisaki ye motole. Olatisaki ye motole. Ya garantie te. Ya garantie te. Me motole. Me motole. Ya wolo. Ya wolo. Ngai pe na tongo ya lelo. Ngai pe na tongo ya lelo. Nabeleli yo. Nabeleli yo. Yahweh. Yahweh. Latisanga. Latisanga. Motole. Motole. Ya wolo. Ya wolo. Ale tombola mongongo. Rabababa. Rabasheke. Qu'il en soit ainsi pour toi. Qu'il en soit ainsi pour toi. L'or pur. L'or pur. Sur ta tête. L'or pur. Sur ta tête. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nalobi na kombo na Yesu. Nzamba tombola yo. Amen. Akamata yo mutu pamba. Amen. Atombola yo. Amen. Liboso bangona na yo. Amen. Amen. Liboso ba oba badai ko chola yo. Amen. Asale lo makambo. Amen. Oyo ekoyokisa bango soni. Amen. Oyo ekokangisa bango munoko. Amen. Au nom de Loba simananga Yahweh. Yahweh. Oswaka moto pamba. Oswaka moto pamba. Otomboli. Otomboli. Nalobi nzamba peso mukongo te. Amen. Soki apesa bango mukongo nalobi yo apesa mukongo te. Amen. Alatisa yo motole ya kembo. Yakembo. Reçois cette grâce. Yambangoloy. Reçois cette grâce. Yambangoloy. Reçois cette grâce. Yambangoloy. Reçois cette faveur. Yambabola moyo. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Kolele sili. Amen. Sonye sili. Amen. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Tolobi, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Merci, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Et 3 fois, on dit Amen. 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 Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Oye, tokoki kometa maboko pona nkolo.